Ma bana oyo papa Simo kimbango atei. Ayebisi bango nyonso tu ebombama. Makambo ebombama papa zola kisabiso talandenge le kaka. Meto yoka ke bana na biso pa ke kobina na concert. Batata, tango kei concert, yo tata, bilima nyon sotu ya mai bakwa ko sala na yo ekobo kuna. Yo moni kozali vivant, menase ya mai na monde na bango zana bana bazali kuna. Mukolo yozotika mokili, okei kuna kokene na nkamba Yerusalemi te, okei nanu kuna. Yo mwana okei na concert, yeba ete okobima pamba te, bako sala yo ekobo kuna. Ozana mokili mebana na yo bazali kuna na se ya mai. Okosengela ngo pardon epai wapi. Oyo ba makambo wana ekomeli. Nasengi te boya kodenonse bato awa, awa toza na posa meme pa ke o batie bango libanda lingomba onini. Me yo tata, yo mama, likambo wana eza na niveau na biso lisusu te. Kende na nkambo ke nokosenga ezali kaka ye kaka moto akoki kolongola babilo oko wana akoki kosilisa yango. Kesi ya ndila yo muzulu. Kimbangiste oye. Kimbangiste oye. Kimbangiste oye. Église universelle. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Tata motei atei biso. Ake kozwa na Zacharie 8. Zacharie 8. Soko lingi komona yango bien, banda yango na 20. Okititi na 23 wana. Na tangu ya kala, nzembo moko yemba maka. Eta tabeto bana baku nzunguzi okele. Eta tabeto bana baisayele nzunguzi okele. Nanani balobi fintangu ntangu fiekalu kufi tata do utuwa. Tangu ekomi mokuse tata yokela biso. Biso bana Israel. Papa mfumwa longo ayebisaki biso akutanaka na kanisi na bandwana na bana jeteki. Alobi ba pharaon nyon sotu o bazan Egypte bazalaki bazairoa. Ba pharaon nyon sotu bazalaki en Egypte bazalaki bazairoa. Soki ba pharaon bazalaki bazairoa, est-ce que ba banda ko tambusa ba italien to ba banda ko tambusa ba anglais to babanda ko tambu sa ba français. Soki to zongi na histoire ya Moïse. Moïse mama na ye akamati mwana ke kotika na mai.
akeko tika mwana pembeni ya mai. Mwana ya Faraon, oya zalaki Zairwa, akeko zwa mwana wana. Mwana wana koli na kati ya ndaku ya roi. Na kati ya ndaku, tanga zwa ki mwana. Soki ye Faraon azalaki Zairwa. Zairwa zali mutu mwindu. Soki ba oyo tozo benga ba juif lelo. Soki mama wana zalaki juif. Ndenge nini Zairwa wana akukai koyeba te. Ke mwana ona zui, azali mwana ya ba mindelo tozo mwana lelo kuna bazo benga maba juif. Soki yo zui mwana mundele, oboko la ye, batu nyon sotu bako yeba ke mwana ozo boko la zali mwana mundele. Koman sikoyo Moïse o azalaki mwana, swa dizan ya mundele, batye pembeni ya mai. Roi akokai koyeba te ke mwana azali ya biso te. Ndenge nini akokai koyeba yango? Ayebaki te mpona bango nyonso tu ezala ye Moïse, ezala mama na yo abotaki ye. Ezala Faraon puisque bazalaki loposo moko yangwana papa ebisaki biso ete biso tozali bana Israël biso pe tozali kaka Egyptien biso na Zacharie 8 yango papa aye komi bimisa. To yebi tozali ba nani, tozali ba toyo, papa Simon Kimbangu aponi biso. Ndenge tozali a mukolo na mukolo, e sika nyonso tozali, il faut to kumisa ka papa Simon Kimbangu, na chance oyo apesi biso, po ete toko kako zala, na kati ya lingomba oyo. Il faut to kumisa papa Simon Kimbangu. Soko koti la kati ya lingomba o na sima batata na yo, loba merci batata na nga balakisa ikinga nzela kitoko. Soko koti sima ya kamarade, loba merci kamarade o ya lakisa ikinga nzela ya kitoko. Nzela ya kitoko, biso to yebi ke nzela o ezali ya kitoko ya solo. Oyo papa Simon Kimbangu alakisa ki biso. Na tango to komi, to yebi ke tango yo ezali tango ya ndenge mususu. Bilaka nyonso yo papa diangenda ndako yebi sa biso. Alobi tata akoya, akoya kokokisa bilaka. Tangu tozo yoka yango, tobandaye ko simagine babiloko na mutu. Generation mususu teto yoka ki ba makambwana, biso to vandiawa. Lubaba na oyo, toye ko bota na mboka oyo. Me biso nyon sotu ba mikolo tozaliawa, to yeba na kabanda na katia mboka, papa Simon Kimbangu asangi saka biso. Mais lelo tozali wapi na bizaleli oyo toza kolakisa tolobaki mukolo ya liboso ete esika oyo il faut to respecter yango tozala lisusu te bato akobima kalibanda tozala lisusu te bato akotiaka makelele
Pamba te ti lelo yosoki tozangi place ezali pona makelele pona bizaleli mabeo ya biso tozali bano bazali averti toyebi ke eloko asike zoya na mukili oyo ba papa balobaki pasi ezali koya ezali ya kozwa te bisengo pe ezali koya ezali ya kozanga te. Mais lelo bana ya papa Simon Kimbangu bakomi kokende lokola poswa nguba na bana ya Satan. Tozali kolakisa papa te na bizaleli na biso ke tozali pre ya koyamba bato oyo bakoya. Oyo balobi na Zacharie 8. Bizaleli na biso ezali ya kokokana te. Papa dirigeant, pesa ngana na nzembo na sengaki wa. Bande sa mua sa muno, tale uku keti kwiza munza. Oto yebi to yemba nzembo wa. Bande sa, un, deux, trois. Bande sa mua sa muno. Bino,
Merci, maman. Nakansi toyoki nzembo. Nzembo yo ele yemba makala. Nakati alingomba. Men nzembo yo ezali d'actualité lelo. Nako bandana biso ba parents. Biso ba parents to komi ko couvrir. Bana na biso. To komi ko couvrir bango na ndenge nini. Ke bana poto bazala kaka kaboye. Mwana zo sala mabe, me yo olobi bana poto bazala kaboye. Papa Simon kimbango kianganya ebisa kibiso alobi, mwana ta komi mukolo azali mwana na yo. Il faut côté ya ye. Nankamba tozalaki alobi boye. Pasi oyo ezali koya. Oyo ezali koya etikali musika te. Bana ebele bakozwa pasi ya makasi. Soki yo mama oyokeli mwana mawa, yo pe ozwi pasi wana okeyi. Maloba ya Nzambe na biso. Oyo biso tozoyoka maloba ya Nzambe, bato baza musika bazwi chance ya koyoka yango te. Me biso tozoyoka yango. Alobi bana bakozwa pasi. Na moni ba komi musika. Mais soki yo parents, yo tata to mama, o yo keli mwana mawa, yo moko po kozwa pasi wana et puis okeyi. Bota la responsabilité tozali na yango. Ya biso bana lelo toyoka ki fali ya ko beta awa. Soko tali ba nombre ya bana o ba kende ki na concert ya faki ya fali. Oza ko se demande est-ce que bazaba kimbangiste to bazaba kimbangiste te. Nombre ya bato ba kendeki. Est-ce que batata baza kote ya to baza kote ya te. Kobina oyo, papa Simon Kimbango apekisaki, il faut to yeba kali sumu ba pekisaka yango po na nini soki nzambe na biso azo pekisa likambo. Lelo na kati ya lingomba tokoko vandisa bana wana tolobi, totie bino libanda lingomba eza rien. Na moni kutuke ekozala rien. Puisque pasi oyo, lelo oyo na niveau bana wana bazali, baboti soki bosali e forte, c'est toute une génération na bino bo bebisi. Mutu tango akeyi na concert. Concert wana Satan na yaba mai partout ba yaka. Poto lobe loko, poto teya na ya solo, na likambu na yango. Yango wana ba peki saka biso meme na defile kobina. Tango keyi concert, yo tata, bilima nyonso tu ya mai ba kwa kosala na yo ekobo kuna. Yo moni kozali vivant, menase ya mai na monde na bango zana ba na bazali kuna. Mukolo yozo tika mokili, okeyi kuna kokene na nkamba Yerusalemi te, okeyi nanu kuna. Yo mwana okeyi na konser, yeba ete okobima pamba te, bako sala yo ekobo kuna. Ozana mokili mebana na yo bazali kuna na se ya mai.
Oko sengela ngo pardon pai wapi. Oko sili sela yango wapi. Libonde li nini oko sala poli kambwane longwa. L'obitangu passe zali kubandi kokanga bandoki batatale kibandoki ba nini boy. Mukolozo tika mokilioyo oke ko sala kuna. Na passe ko sala kuna. Ya mbo yo ka papa lobi ah akufi mena monye na nkamba elu selemite. Potangu ndo akokoka ya kokoma na nkambe zali te. Oke ko sala kuna na okokufa te oke iko continue. To yebi yango bien na kati ya lingomba. Ba papa Jean Kabedi bazali. Ba mama Landu bazali. Ba toa kala nyon sotu ba mama Rebeka bazali. To yebi ke awa meme na kati ya lingomba. Tangu tozo sala ba defile na kimbanseke. Me ba toa kala bu yebi yango. Nini papa bandako sale pa ba tata mususu. Sirveya landaka ye. Surveillant Zolanda Tata, puisque bateau nyon souba gobina na mulongo, bako sala bango makambo mabe. Koma bana oyo papa Simo Kimbango ateyi. Ayebisi bango nyon sotu e bombama. Makambo e bombama papa Zola kisabiso talandenge le kaka. Meto yoka ke bana na biso, bake kobina na concert. Batata, oyo ba makambwane komeli. Na sengite bwa ko denonse batwawa, awa toza na posa même pas ke o batie bango libanda lingomba onini. Me yo tata, yo mama, likambwane za na niveau na biso lisusu te. Kende na nkambo ke noko senga, ezali kaka ye kaka mta koko longola babilo kwa na koko si lisa yango. O biso tozo mona ke loko moko ya pamba. Eloko moko ya pambe loko leki abana bakendiki concert mama pe nanda kazo sekanaye mususu eleka kindenge nini génération et baby mutwaza na bomoyi me baza déjà possédé bazoze la mukolo ba kozoyé akende ko sala lisumu nyonso biloko nyonso tu papa pe kisibiso ezali na likambo na yango biso to yeba. Tango to zala ki bana mike to sale la ki akimwana. Mesiko to se to komi ya ba mikolo to sale la ya mikolo. Tango to zala ki bana mike to mela ki miliki. Lelo to se to komi mikolo to lia kwanga. To komi na nivo mususu. To komi na makambu mususu to changer bizaleli. Batu mususu, bana mususu akeine concert, tata mususu akeine concert, ye azali na ye, ba oyu papa alobaki, ba lion. Ye azane lion, akei wane zali mboka na ye. Mwana mususu akei azane lionso wane zali mboka na ye. Me yo landi ye. Esko zo ye ba mutu wako landa. Oyo zo landa zali nani? Papa zongi si biso na zero. Ake ko bimisa biso ba plaso yo nyon soto zalaki ya mabe. Abimisi biso azongi sibino, azongi sibiso, ba na to vandawa. Ma pre zero, to zongeli na biso kokota na babilo komoko, o ezalite. Toti kabizaleli wana. Toti kabizaleli, papa azo yebisa biso ke to komi pembeni. To komi pembeni. Soko landi, nani oyo papa lobaki na Zakari 8. Mukolo azo tangi sabiso yango alobi nini. Ndenge bozalia wa boko vivre yango.
Donc, biso tozali a togo vivre yango. Yami balé, papa Zingi Pierre, azalaki yaya ya papa Kina, azalaki mokonzi na biso na chorale des dirigeants. Na 89 asalaka voyage moko awa. Aye, to yambaka ye na Mongeron. Atikalaka kotike la biso litei moko. Alobi bana na ngai. Eloko na koyebisa bino yangoyo. Toza kokende esika mususu. Lelo na kati ya lingomba. Soki azwaki exemple na ye. Soko moninga yi papa Zingi Pierre. Nazali na kati ya lingomba. Nasali miracle na lamusi mutu. Omoni olobi merci. Soki papa pesi onguya na mutu olamusi. Papa kumisama, kasi kolandangaite. Kolandangaite tikalaka kepa ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Tikalaka kepa ya papa Simon kolandangaite pona lamusi mutu. Nzembo toyemba, bimbangu biele. Bingi munza, nutomata la kalui dizimbuswa, bimbangu ekeye bele na mokili. Bota la malamu, sinote boko bunga. Bimbangu ekeye bele, lelo soko tali, kunao kimbangu, kunao kimbangu, kuna kimbangu. Bango nyonso tu na kombwa kimbangu. Menzembo ane yebisa biso banda kalake, bimbangu biele mbingi munza. Ba kimbangu ba komye bele na mukili. Bota la malamu sinote boko bungi sama. Tangu yango tuzo vivre sikoyo. Epai nyonso tu soko yo kimfumu kimbangu. Mais papa Diangenda twanga zwaka maloba. Alobi na biso nini. Alobi bomoni mangomba o nyonso tu ekotia wana Congo ba ye pona kobundisa tata molimo mosantu. Mangomba nyonso etondi na Congo ba ye pona kobundisa tata molimo mosantu. Lelo bana na biso ebele bazalaki awa bazali wapi. Mingi oyoki bakomi na mpevi ya longo, mingi bakomi boye, bakomi boye. Donc bakomi kobundisa papa molimo mosantu. Me, bateyaki biso. Ata kutu ndenge nini, omoni papa nkazi alamusi mutu. Loba merci papa soki yo mtopesi yenguya, kasi kolanda papa nkazi te. Ke lobi na tongo yo wana na ndako wa papa nkazi, oyepo alamusa ki mutu. To yebi histoire ya ndeko na biso, awutaka kota Kisangani. Na perneti, ba na perneti, to yebi ye, epai nini asukaka, nini sukelaka ye, me bato ebele balandaka ye. Bato ebele batiki monkoto, pona kolanda tata wana. Biso bana papa Simon Kimbangu. Papa azokebisa biso. Azokebisa biso. Alobi na ngai teya. Kende koteya. Ba changer bizaleli. To changer bizaleli.
To change bizaleli. Papa Simo Kimbanga Zolo Banaye. Et Tikalika Kabiso. Nambo Kanabiso Yaba Congo. Bama Kambumoko Bandaka Kole Kanakuna Nakala. Babandaye Kozwa Batuloko Laba Wumbu. Na famille moko ba vandaki batali jeune moko azalaki mobulu na kati ya mboka balobi ah jeune oyo tito kende kote kisayi suka nango jeune wana mobulu elekaki ba memiye ba komi na mboka mususu ba ke kote kisayi na mboka wana komi muwumbu na kati ya mboka wana. Jeune wana bandi kokola sukanango akomi proche ya Kolomboka ya roi ya mboka wana akoma ki très très proche naye akomi ko sala ba makambu nyonso tu batu ba moni penza balobi oyo penza to moni soki roi kei mu Kolomususu ye mutako remplacer. Jeune wana vandaka bamboula na bamboula na kati ya village wana donc koma village na ye suka na yango banoko na ye bavandi na kati ya mboka balobi ah moi jeune wana sa kei plus de 40 ans yango yazali kuna kibuumbu na moma moko silaka tolongwa tokende ko senga ye azonga babungisi batamboli makolo bakeiti na mboka wana bakomi bamemi bamasanga bamemi biloko nyonso tu baye pa ya Kolombo ka balobi ah biso jeune na biso azalia wa yaka buumbu yango to ye potna to récupérer ye buumbu na ye sila azonga na kati ya mboka na biso rwana le bi oui eza penza ndenge wana problème ezalite to benga ye jeune aya boloba na misu na ye bakei babengi ye jeune aye wana. Noko alobi ba makambo alobi papa toyo kozwa yo ozonga. Jeune atomboki alobi ngai na kozonga lisusu te. Ndenge na sina yaki awa na kozonga lisusu na mboka na bino te. Noko abondeli na ndenge nyonso tu. Abondeli ye. Papa to zonga na mboka na biso jeune alingite balobi peut-être lobi na tongo a ko changer a vie na tongo ba vandi alobi ndenge ya sa lobaki atikali na kati ya mboka wana banoko bakangi bisaka bazongi na mboka na bango jeune avandi une année deux ans. Mokonzi mboka kufi. Mokonzi mboka kufi. Balobi biso na kati ya mboka ba. Kolo balobi na kati ya mboka soki mokonzi kufi. Akoyoko zala directement en contact na mabelete. Tozwa ka ba wumbo biso tozana bango. Bakotimu na libulu. Muwumbu akozala na se cercueil ya mokonzi na likolo. Batali pembeni na bango jeune wana muwumbu bazuyé akanisi banoko na etango bayaka kozwaye pourquoi kendekete. Bazuyé batie na kati ya libulu babomiye nzoto ya mokonzi ye na likolo.
biso lelo papa Simon kimba onkiangana yeko zwa biso na buwumbu tozalaki na yango ayeko zwa biso tozonga na mboka me biso totikali na position na biso ngai soki na lobby totikali na position azo bonde la biso tozonga toyeba tokukufa lokola jeune wana kufaki tangu yango yo bazo pesa biso mayele tozala na mayele kolanda mutute kolanda papa nkazi tepo monye na liboso alati pembe pembe atabo moni na la musi mutu kolanda ngai te oyebi ngai te papa Simon Kimbangu kiangani aye kobimisa biso na kati ya mboka pamba te ayebi ke tozalaki bawumbu kuna tokanga bisaka tokende na ye soki totikali eloko ezozela biso ezali liwa tusukisi na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Amen.